Topesho merci Yahweh Nangai. Yone nzambe na bomoi. Ubanda biso na itena liboso lo samukolo. Topesho na Yone nzambe na bomoi Yesu Masia. Nzambe merci na union socialite ya weto pusa lepa na poko na lelo. Ayo kotina biso na deuxième itena mibale matia. O union so bonsi pona ko lubela biso na poko na lo Nzambe. Biso yo oyo to pusa lepa na yo. Fongola biso matwa mulima ko yoka yo. Fongola biso miso mulima ko mona Seigneur Nzambe. Pesa biso mayele ya kozima kosa ya ko pratique ngonkolo. Ya ko kansango butumo Yesu manifade. Kita lobela biso Yesu manifade Nzambe. Na tigiz musa na maboko na frère moko na monise na maboko na Yahweh. E bandi na matia pe so Nzambe kamba biso poto za Nzambe na kombo Yesu masalelua. Ozani Nzambe Yesu masia. Merci Seigneur Jésus-Christ. Merci Seigneur. Amen. Alléluia. Alors, Kolo akumisama. Nzamba akumisama we asungi biso tomonisama na poko alelo. Tozozo a Biblia na biso na mokana na Matthieu chapitre 19 verset 27 kino na verset 30. Natangi na komo na Yesu. Matthieu chapitre 19 verset 27 à 30. Par le Bible. Pierre prenant alors la parole, lui dit, voici nous avons tout quitté, et nous t'avons suivi. Qu'en sera-t-il pour nous? Jésus leur répondit, je vous le dis en vérité, quand le Fils de l'homme, au renouvellement de toutes choses, sera assis sur le trône de sa gloire, vous qui m'avez suivi, vous serez de même assis sur 12 trônes, et vous jugerez les 12 tribus d'Israël. Verset 29. Et quiconque aura quitté à cause de mon nom ses frères, ou ses sœurs, ou son père, ou sa mère, ou sa femme, ou ses enfants, ou ses terres, ou ses maisons, recevra les centuples et héritera la vie éternelle. Alléluia. Plusieurs des premiers seront des derniers et plusieurs des derniers seront les premiers. Nazolobela na mwatango moké pesameli biso sur les 3 parts de l'héritage du chrétien. Alléluia. Biteni misato oyo moto andimi Yesu esengeli azwa lokola likabo te libula na ye. Les 3 parts de l'héritage des chrétiens. Totangi na Matthieu chapitre 19 verset 29 27 plino à 30. Mais kaka makambo totanga nazo sepela totanga sous na Marc parce que na Matthieu c'est incomplet. Alléluia. Totanga na Marc chapitre 10. Marc chapitre 10 verset 28. Bongo 28 à 31. Marc 10. Jésus répondit. 28 plutôt. Pierre s'est mis à lui dire, voici, nous avons tout quitté et nous t'avons suivi. Jésus répondit, je vous le dis en vérité, il n'est personne qui, ayant quitté à cause de moi, à cause de la bonne nouvelle, sa maison, ou ses frères, ou ses sœurs, ou sa mère, ou son père, ou ses enfants, ou ses terres, ne reçoivent au centuple, présentement dans ces siècles, des maisons, des frères, des sœurs, des mères, des enfants, des terres, avec des persécutions, et dans les siècles à venir, la vie éternelle. Plusieurs des premiers seront les derniers, et plusieurs des derniers seront les premiers. Alléluia. Les 3 parts de l'héritage des chrétiens. Tangi na Matthieu, peut tangi na Marc. Alléluia. Na kotanga ba yeko na Yesu. Balobi na biso ke Matthieu, Marc, Luc
Jean, bango nde bapesi biso ba évangile. Mais bango nyonso bavandaki na Yesu esika moko te. Luc, disons kozala bayekoli oyo 12 Yesu aponaki. Soko otali na bayekoli wana 12 okomona Luc azalaki te. Amen. Soko otali na 12 wana Marc oyo pe atangamaki te. Marc aza moto oyo avandaki mingi na Pierre. Donc c'est pourquoi monaka bango nyonso bapesi histoire moko, mais bango nyonso barelater ngo na ndenge moko te. Amen. Soko otangi po compléter sengeli otangi Jean, otangi Marc, otangi nini masolo wana nso compléter okomona ke nyonso ezopesa eloko moko. Alors totali esika na Pierre alobi, Pierre mutabandeki mutuna o. Pierre plutôt na Matthieu. Na Matthieu ba expliquer ngoma mobimba, mais Matthieu azangisi eloko moko. E bandeki lisolo ya lite ya bato bazui pour la difficulté na bango kota bokonzi ya lola. Mais etindi Pierre atuna obiso pe totiki ba misala na biso totiki abikutu nous avons tout abandonné. Alléluia. Totika nyos. Siko tokozwa nini? Kola ebisi Pierre alobi bino bozala nga boyao. Bokozala na bokovanda na ba trône 12 boko juger les 12 tribus d'Israël. Alléluia. Na simaye pona part ya batu nyonso. Alobi ete ezana mutu moko te kotika baboti na ye, mwasi na ye, bana na ye, biloko na ye, bandako na ye, bamabele na ye pona tina bokonzi na likolo. Bongo azanga kozwa na siècle présent mokama. Alléluia. Alléluia. Amen. Multiplié par 100 biloko yo a perdre mokama. Et puis azwa lisusu vie éternelle. Amen. Tozongi na Marc, tomoni sika même lisolo. Marc asali kutu allusion tena kambu ya trône ya bango liboso ya ba disciple ko konza pona ko juger Israël. Mais Marc alobi mala moko pona mokili mobimba. Tous les chrétiens to kondima. Ne Marc ala kisibiso biloko misatu. O to bengi les trois parts ya héritage ya mo Christo. Alobi verset 30. Et ne reçoivent au centuple présentement dans ce siècle-ci. Et donc, ils reçoivent mieux qu'on soit au centuple. Alléluia. Centuple, très bien multiple, et loko, et botami, multiple, donc mbala belé. Centuple, l'ingoloba, et loko, botama, mbala 100. Alléluia. Mbala 100, ce que je dis que nous avons kiti moko au centuple kiti moko fois 100. Le pèse à combien? 100. Ce que nous avons kiti mibale au centuple comme à combien? 200 kiti. Dans le siècle présent, dans le siècle présent, au perdre ndaku, aux abandaku combien? 100. Au perdre ma famille au 100. Mais ma bagisi sous yesu ka bagisi mibale. Et des maisons, bon, ma maison, biloko au centuple, ici, avec des persécutions. Alléluia. Deuxième point, deuxième part, persécution. Mais tout le monde kuna Matthieu, aloba ki angote. Alléluia. Lisolo yo, batumi satu babeti yango. Nakanisi, liki pe alobi yango. Po Jean abeti angote. L'équipe a atteint un biloko mibale. Avant ça, n'est loko yamisatu ya katikati persécution. Yamisatu balobi vie éternelle. Alléluia. Donc tout le bi tout ça n'a pas riboni. Mais malheureusement, il y a une Bible faut tant on a bokebi, OK côté moko. Au monde makambo ezala pe koto landa pe na côté kuna. Oyeba kuna ezanini. Tant mususu ezala pe eloko moko sekele moko. Et je suis venu à mususu koto mona ki yango bide to sens ya eloko mususu ko sosolango nga mususu. D'ailleurs to zo mona pas Marc to moni iteni misatu.
Mais nakobisa oke na biteni misato na mibale eza ya siècle présent. Siècle présent ngolo ba vie otozo vivre na mabele na mokili, auto se retrouver lelo yo na mboka Congo. Alléluia. Mais sikoyo oyo ya siècle à venir eza vie éternelle. Sima aliwa et pas une ensemble na biso na lola kuna esika na nkemo. Les trois parts. Malheureusement par moko babungisa l'autre part et bunga esalaki sengo te mpona kolobela mais lokola nkolo alobi eza part na biso mpo ozala sire ke okozwa mpe part ya misato mpo part ya misato nde esika tovandisa mayele na biso na motema na biso mpo ozwa part ya misato fo ozwa mpe part mibale oyo ntango oza nao na mokili. Alleluya. Mpo soki ozwi mibale na mokili te, qu'est-ce qui prouve que sikoyo ke yo okokisi mpo ozwa mpe ya misato? Alléluia. Sikao par ya liboso ne par ememela mpe ngambo na église par oyo akozwa au centuple biloko batangi de terre des maisons biloko nyonso moto abungisa au centuple nde esika liboso satan azwaka ete na liboso abebisela église ebimisa mpe théorie ya monene babengi doctrine ya prospérité bato bateyaka prospérité bavandela ndene eloko wana. Alléluia. Kozwa centuple dimela yesu bato bakoma koyepa na yesu na esprit ya bindo ezalaka je moko salamaka na mikolo oti koleka na Kinshasa awa opesi $40 na sanza moko bapesi yo 120. Alléluia. Alléluia. Ezalaka bien esalaka esengo eloko wana parce que ezo multiplier soki toteyi bana na nzambe kaka etenyo ya liboso tokosala pleine église. Alléluia. Soki toteyi kaka bana na nzambe liboso tokosala pleine église mais soki toteyi yango mpe bien te tokosala plein après 6 mois plein on ekosila. Pourquoi? Parce que par ya liboso yo ne esika bato ebele babunga par ya mibale bato balingi yango te mpe bato bazomona neti yango nde moto ezopesamela bango avec facilité. Shalom. Par ya persécution yango nde ezomona on dirait facilité eza kuna mais par oyo ya centuple ekomi pasi. Amen. ngozomona bapaster mosusu babandi kopeta mwana nzambe akosufri te nzambe alobaki tokozwa centuple. Bandeko soki tokebi malamu te tososoli yango malamu te centuple oyo tokotika mpe nzambe. Amen. yango nalingi na invite mutu moko toyekola yango malamu balobi moto oyo akotika mwasi na ye bana na ye Pierre alobi bongo et plutôt na mokaya na Matthieu azobusa na Pierre mingi po Pierre mutatu na question bandako na ye po Pierre alobaki nous avons tout abandonné. Yesu nda bandi ko expliquer te mutu akotika ndako na ye basi mwasi na ye bana na ye beloko na ye bazamba na ye. Alléluia. Na mukana poni sikoyo mutu atiki pe aye pa na Yesu zwa mokama ezomonana. Alléluia. Bato musu mokama ezomonana c'est-à-dire okomi na biloko ebele mais loko nalingaka totala mutu afongola na mayele wana soki balobi na biso tokozwa 100 mapango aki na lupango moko na ye na mpasi nakoma nango 100 eza bien na koloba. Alléluia. sikoyo balobi mutu akoperdre eloko nyonso akoperdre okozwa yango fois 100 na perdra mwasi na ngai ya le Seigneur faut nazwa mpe ba 600. Alléluia. sikoyo nakozwa 100 omoni sikoyo ebebi bible ebebi soki nalobi bana 100 ekozala facile na esengo. Alléluia. bato bazali koencourage bato na 100 oyo bazososola te richesse ya bonzambe richesse ya nzambe ekeseni na bozwi ya bato na mokili mais nzambe akosaka te
Sans Nzamba lobby, en principe, il y a santé. Il y a multiple. Même Marc, Atangi santé, Lick, Atangi santé, mais lobby au Kozoa, multiple. Au Kozoa est belé. Sans il y a ça, nombre de mots, il y a full et belé. Ça m'a causé raté. Pour y sur le bas, Ata et l'oko moko te malobanaye, et kotika là, sans effet. Alléluia. Et l'oko moko. Et tu connais ça au bozui, et là na mokilia, et l'ongo na Nzambe, et que c'est n'a n'ingi psoto kanza. Nzamba pesaka. Mais mokili et continue na capitalisme. Kanisa nkolo zolo bana biso boy na bon Nzambe nanu. Pour Nzambe ezali ke Nzamba lobaka. Naza na chemise mibale, tricot mibale. Frère azangi tricot malili. Na malili ezobeta oyo. Akufa na malili te. Na kamata moko na sala nini na pesa ye. Amen. Nakozala nango ata 100, mais nakovanda na santé. Soki nakutani na bato bazala kokelela. Nakokapola. Na Nzambe eza bongo. Na capitalisme zala na 100. Tondi sa tia na garde-robe. Banda kolata lelo zo changer mikolo nyonso. Wana ne lolenge ya mokili. Et puis na lolenge ya mokili. Tia garde-robe. Kanga photo. Pesa sango. Ngandi na za grand sapeur. Alléluia. Na kozwa na mokili. Neye tozo ka batu muswa basayeli bango contrôle na eloko babenga ni cadastre foncier soki nini. Ah, sombi azana mapangu 15 na Kinshasa, azana ngo 20 na Kinshasa. C'est ça, possession ya mokili. Or, biloko wana epa na Nzambe. Ekomemisa yo ngambo. Alléluia. Parce que Nzambe akotala, bato mususu parfois bazalaki na mote. Bato mususu bazozela bazala nango 15 ndengwana. Pour Dieu, Dieu ne te donne pas. Si Nzambe apesi yo 15, 20, ayebi ke ozana posa to la kalelo la liao lobi okela la kuna lobi olali kuna eza boete. Alléluia. Nzambe akopesa yo mec tango kokoma na problème po epa Nzambe eza pourvu que ozana esika ya yo kovandela peut-être na bana na yo esika kovandela mais eza te posa na onka pour le plaisir po toliaka tosalaka po tolia tosalaka te po tozwa mbongo to étaler. Amen. Mais la pensée dans Nzambe richesse dans Nzambe eza ndenge nini? Ndenge nini Nzambe apeselaka biso? Frère, kobundela te na richesse ya mokili. Ekoki même kolongola na bo Nzambe. Nzambe apesaka biso ndeni? Neti nga na ndimela Yesu. Alléluia. Nasi pe na abandona pe. Abandona biloko ebele. D'ailleurs, il faut ekende pe na profondeur pour na ko expliquer nan tolobaka ndambulelo. Ko abandonner yango na ndeni, ko quitter yango eza ndenge nini. Alléluia. Au Bible peut le dit, celui qui ne prend pas soin de sa famille, azali ko batela libota na yete, azali kutu pire que un infidèle. Alléluia. Eliko lo bateke na longwe ndako na ngai, atiki bana na ngai. Pierre azali ko tambola na Yesu. Mais azali ko songa pepa na bango. Et soko tayi na lisolo ya Yesu, na Pierre moko mususu bakendeki na ndako esika bokilo ya Pierre. Donc maman et moi ça Pierre zai ko bela Yesu abondeli pona ye maladie sili. Alléluia. Donc cela veut dire quoi? Bande ko abandonner moi si na ngai ko abandonner moi na ngai. Moi na ngai azaliao. Mais moi na oyo azo yoka te toli na Nzambe. Il y a un problème. Oyoye, à quoi ici? Je pense que nakozalaka te kaka na sima na ye pona kokotela ye parce que aza mwana na ngai. Alléluia. Soki esengeli ke muto ya beti mutu bakanga ye pete na kasho na kosundola ye. Vous comprenez? Alléluia. Aza mwana na ngai. Mais na kosundola ye parce que justice esengi ndengo wana. Mais lelo combien de parents bazo soutenir bana bango bakoluna.
soki napesi otoli napesi otoli oyoki te nkoloba okanga mpo bile mpe apesa bamagistrat ya bakanga nakokende kokopere te napesa mbongo mpo babiso na kashe. Alleluya. Mpo bible alobi bamagistrat bapesa bato etumbu mpo eteya bango ekoteya yo ngai nakosundola yo bato mosusu babandona te o motema ya bomama. Alleluya. Natosi bible kasi yango elobi j'ai quitté, j'ai abandonné mon fils à cause ya eloba na Nzambe. Alléluia. Bozomona ko abandonner yango na ndenge ezali parce que na koboya mama Lorette te pona nkolo. Alléluia. Oboya pona nkolo te mais makambo soki ekwe yao o etali likambo boye na boye te na oloba teke nazokotela ye aza mwasi na ngai. Alléluia. Bozo sosola na kokotela ye te na likambu po aza mwasi na ngai te tokosalela bozambe tokomona penda ke no ozalaka ya ngai na nzoto me awa esika na moye na kosundula yo na masumu na yo tokozwa parte elongo na yo. Alléluia. yango kola lobaki ete kokabone kokota entre bokilo na bokilo na ye kokabone kokota bongo donc na bongo nasi na sundolo nasi na kabona donc nga ndenge naza boye famille na nge yebi nga naza na ya bango naza ya famille mais bosala buzoba na bino akota kuna te na soutenir yango te. Alléluia. Ato oza ndeko na nga na fraude na yo tokobeba na pe soki na nzoto pe tokabwani boye tokabwani mais eza à cause ya nkolo. Alléluia. C'est comme ça nde tozokabwa yango yesu alobaki soki moto a renoncé te na ye moko abiboyi ye moko te omiboya yo moko ndeni olongoli mutu na yo kati mpo olobi komiboyi te ezaka ndenge toza lelo bato ebele bamiboya ndenge nini lelo ndenge aza boye bato bazozela na mokili mpo moto abalindima ye kaza kitoko alata perike ya meshe mais Nzambe alobi eloko yo ndenge nini yo mpe kutu mutu yo mutu oza na mutu ya bien yo kutu boye na boye fosala boye na miboyi. Alléluia. Donc na miboyi bakumisa ngai bandima ngai mpona nkolo voilà ko renoncer toli tosukisa mpona ntango tosukisaka avant 18h08 mais comme neti 18h30. Alors sika wakozwa centuple omoni nakangi motema naboya fabi na nga na miboya ngai moko naboya mwasi naboya bana biloko na ngai mpe na tika a cause ya nkolo sikoyo centuple nazozwa ndenge nini. Alléluia. mpo moto akosa yo te okomi koloba ngai nazokomprendre te ti okobela mutu bapaster ebele bakezwa kisi mpo bazozela bazwa na ka système capitaliste ole bazwa na système ya Yesu Kristo. Centuple na Yesu tozozwa ndenge nini nazopesa kaka ndakisa neti nga boye nazalaka na bandako ebele. Alléluia. Na bandako ebele lokola ngai na ndima Yesu Kristo mpo na kombo na Yesu natika ndako na nga me nakenda na mbandaka naza mpe na ndako. Alléluia. Obike lelo mutu mosu akokende na mbandaka woba hotele eza te atelengani me babiso tondima Yesu naza na bandako na mbandaka ezali. Alléluia. nakolala libanda te meme nake na Brazzaville mboka nakoma te mutu moso oyo kaka o nani naza mwana na Nzambe boye na boye bandeko okomona kaka bo ndako yango oyo. Alléluia. Parce que bato bazomona kaka selon la chair yango bazala kotuna Yesu na résurrection siko mutu abalaki we watika siko tokosala ndeni. Faut voir des choses selon la pensée de Dieu. Alléluia. Nakokende sika na mboka songolo nakosungama nakokuta bamama nakokuta basi mpo bato soko azomona mwasi azomona toujours na pensée ya charnel. Alléluia. Il y aura des gens, Jésus marchait avec des femmes qui les soutenaient. Ndenge balesa nga na ndako na ngao bakolesa nga pe malamu. Alléluia. Zo mon exemple naza ndako mususu na mazal mikolo nazala kuna nakela ya kolia nakela ki mai. Alléluia.
natikaki mpe ndako. Donc naza na bandako ezali bande nde bongo siko biso ozozela ozala na buka lupangu sa frère okozwa yango te. Alléluia. Wana nde lokoso ya égoïsme ya mokili. Naza na buka lupangu sa nakende soki eza yanga sikoyo nami nazwa buka lupangu te. Ndako eza mpona lala, eza mpona fanda. Alléluia. Naza na bandeko, naza na bana. Ozotala penda boye oyo amena azosalela nga te. Mwana mosusu akosalela nga yango mpe bokokamwa. Alléluia. Naza na bana, naza na bandeko, nakokelela te. Naza na bango ebele, nalobaka ngo nayebi ke soki Nzambe alobi ke lelo bozokende na ba Congo, nakoma na ba Congo soki nakomi na moi na m'informer kaka. Ntango mosusu ndako oyo natiki eza ya kitoko te, ndako ya kuna eleki awa. Alléluia. Eza ndenge wana. Mais bokanisa te bozela lokola bato ya mokili baza na posa na certificat d'enregistrement 15 alobaki eza ndako na ye biloko wana eza ya ntina te ndako tozosalela. Alléluia. Soki na se retrouve tokei na mboka moko kuna bapesi biso ndako soki awa na kozwa ya matiti l'essentiel ya ndako eza ovanda na lali. Soki na koi kuna na kozwa ya marbre na avandeli ya marbre naza na bandako. Alléluia. Ndenge toza na bandeko ndenge tokokelela te soki tondimi Yesu Kristo. Oza na basere, oza na bafrere. Soki ondimi Yesu asolo ata papa na yo akufi lelo abotaki yo na nzoto po otika mpe makambo nyonso bien te. Alléluia. Otika nanu moyibi te, otika nanu lokuta te mpo na Kristo. Me moto atika ya solo papa na akokufa omona ka Nzambe asimi motema ya ndeko moko te nga nalingi ndeko oyo avande pa na nga. Eza na bato mosusu batanga kelasi na mbongo tata wabota ye te. Alléluia. Yango wana il faut déjà kiloko wana obanda kovivre yango. Or soko otika te lisumu mpona bokonzi na likolo mpo eza bato mosusu balolendo batika biloko tozoloba bamakiage si eza mpe lisumu. Alléluia. Yo tika te oza na poso ozwa déjà okozwa te osanti mpe cela veut dire okoma likambu oke mpe bozomona mpe donc eza te mais tika nanu kotika nde parfois difficulté ezalaka wana. Alléluia. Soki totiki yebaki esanti mpe alobi okozanga te na siècle présent okozanga te mpo mabe na biso eza na zelo mposa elamba kaka nazala nango elamba eza po ebomba nzoto eza te po bato babanda kolula yo. C'est pas ça penser en Nzambe. Tango balatisaka moto elamba ya mbala liboso ezalaka po ezipa bolumbu ya moto. Alléluia. Mais sikoyo biso tokota na convoitise ya mokili naza na bilamba te. Mama Claire ayokeli nga mawa apesi nga elamba okomi yo ngai jipa boye nga nalingaka te. Ozo comprendre na simolobi ke Nzambe azokipe yo te. Yezo pesa opo obomba bolumbu obomba nzoto osabrite na malili oyo tina elamba Nzambe apesela biso yango wana yo oza na posa convoitise esala po to batala yo apesi yo ya couleur oyo yo ozolinga couleur oyo te. Alléluia. Et après obanda kolela lela okokele elamba te moto akokele elamba te tokelelaka mpona convoitise mais soki toza na pensé ya Nzambe soki nakeleli omona Nzambe apesi epai ya motu moko latango na esengo epuis todesevaka Nzambe mingi déjà abandi kofongolela yo obandi kobude yango eza lokola obude man bato babudaka man bakeke oluka mosuni esukelaka bango mabe. Alléluia. Nzambe asunga biso tokokontinue soki Nzambe apesi biso nzela mokonzi. Amen. Nabungisa Erika ulimananga etala Bwana yote olo lobi kunanga topesho merci Yahweh na ngai yone Nzambe na bomoi ubanda biso na itena liboso ya losa mokolo topesho na lokumu mokonzi
yo ne nzambe na bomo Yesu Masia nzambe merci na nyonso salite ya weto pusa lepa na poko na lelo ayo koti na biso na deuxième minute na mibale matia o nyonso bonsi pona kolobela biso na poko na nzambe biso yo oyo to pusa lepa na yo fongola biso matwa mulima koyoka yo fongola biso miso mulima ko mona Seigneur nzambe pesa biso mayele ya kozima kosa ya ko pratika ngonkolo ya ko kansango butumo Yesu maifade kita lobela biso Yesu maifade nzambe na tigis mosala na maboko na frère moko na monisi na maboko na yawe e bandi na matia pe sur nzambe kamba biso poto za nzambe na kombo Yesu masalelea ozani za Yesu masia. Merci Seigneur Jésus-Christ. Merci Seigneur. Amen. Alléluia. Alors kolo akumisama nzamba akumisama oyo asungi biso tomonisama na poko alelo tozozo la Bible na biso na mokana na Matthieu chapitre 19 verset 27 kino na verset 30 natangi na kombo na Yesu. Matthieu chapitre 19 verset 27 à 30 balobi boye. Pierre prenant alors la parole, lui dit, voici nous avons tout quitté, et nous t'avons suivi. Qu'en sera-t-il pour nous? Jésus leur répondit, je vous le dis en vérité, quand le Fils de l'homme, au renouvellement de toutes choses, sera assis sur le trône de sa gloire, vous qui m'avez suivi, vous serez de même assis sur 12 trônes, et vous jugerez les 12 tribus d'Israël. Verset 29. Et quiconque aura quitté à cause de mon nom ses frères, ou ses sœurs, ou son père, ou sa mère, ou sa femme, ou ses enfants, ou ses terres, ou ses maisons, recevra les centuples et héritera la vie éternelle. Alléluia. Plusieurs des premiers seront des derniers et plusieurs des derniers seront les premiers. Nazolobela na mwatango moke pesamele biso sur les 3 parts de l'héritage du chrétien. Alléluia. Biteni misato oyo moto andimi Yesu esengeli azwa lokola likabo de libula na ye. Les 3 parts de l'héritage des chrétiens. Totangi na Matthieu chapitre 19 verset 29 27 plino na 30. Mais kaka makambo totanga nazo sepela totanga sous na Marc parce que na Matthieu c'est incomplet. Alléluia. Totanga na Marc chapitre 10. Marc chapitre 10 verset